miso na Nzambe ebongo biso batu tokwite kosepela na bino. Alléluia. Amen. Tika tozala na esengo les uns envers les autres. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Tika na rappeler rapidement annonce na biso comme d'habitude tozala na mercredi il y a programme à prière. Alléluia. Amen. Voilà, mercredi à programme à prière. Tozala beaucoup plus pour la mercredi. Oyo aza disponible pour na ndako na ye na mercredi wana to kwa kosala prière asali biso signe. Alléluia. Amen. To koya kosala prière au cas contraire ils en ndako ya pasteur et puis na ba neko oyo ba kosala disponible pour la koyate to sala pour la katina téléphone. Alléluia. Amen. Please bien aimé le sambo est vraiment nécessaire pour la tina na biso. Et puis, nous avons encouragé biso nyonso to ko kosala ko ezali volonté ya Nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. To sala makasi ko meka ko sala volonté ya Nzambe. Na ko sala musika na masumu na ko sala ko ezali malamu. Alléluia. Amen. Slogan la biso de l'église ezali amour plus l'unité. Alléluia. Amen. L'amour plus quoi? L'amour plus quoi? Alléluia. Bien aimé, nous devons pratiquer cela. Amen. Amen. Amour faut la carte na biso, puis mon moko ezala la carte na biso. Alléluia. Amen. To salisana likamba moninga ezala likambo na yo. Alléluia. Amen. Pasi ya moninga ezala pasi na yo. Donc moni ndeko azu problème ton ndeko ayete ezala ka devoir ya pasteur te, mais a devoir ya biso nyonso to benga na. Alléluia. Amen. Benga ofanda tamsulika kwezali okoki kosunga ye na isiko kosunga ye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Zamba zo lokumu kana. Donc voilà ça va programme na biso mois prochain to na programme à prière à partir de dimanche koya to koye bisa biso programme à prière to na 3 jours il y a prière. Alléluia. Amen. Alors le programme to na ko ya ngo to lobi mercredi to ça programme à prière. Donc ce qui ndeko oyo aligné tes prières ça ne pas y ça la biso aussi to koye ba ko sambe la place wana. Alléluia. Amen. Oui maman finalement to moni musapi. Et ça la pas yo. Ok, to bete Yesu maboko makasi. Amen. Alléluia. Amen. Kolegi boy, mutu nyonso a besoin de prière et ça va ndako pa na ye asali biso sin. Alléluia. Chaque mercredi tous la journée à prière. Moye d'ici biso mercredi on a to kozala pa na yo. Au cas contraire, nous allons dans la passer mais tout ça là est fort to répondre à la prière. Alléluia. Alléluia. Et ça nécessaire va décorer to semble là. Surtout semble là tes amala mutu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Surtout ça là o ezali malamu te osali nini? Osali mabe biso. Alléluia. Alors tout le côté ko sala mabe mais tout le côté sala toujours nini? Voilà. Alléluia. Amen. À moins que la pensa indisponible là ça va. Mais ce qui disponibilité zali tout semble dans Zambia. Amen. Amen. Donc tout le monde ndako ya maman fifi est disponible pour la tiana biso. Au père comment la que mercredi ko yakuna azana besoin nabo asali biso aussi en tout cas ko sala welcome pour la tina nabo. Amen. Amen. Donc bete Yesu maboko makasi. Amen. Amen. Alors la bandi toliki toleka na loba ensemble toleka loba ensemble pour na tango nzamba pesi biso na mokolo na lelo. Alléluia. Amen. Nzamba za malamu pe nzamba za bolingo na ningete tokanga biso na biso tobondela nzambe na kati na loyembo ya leba mochela biso ya leba mochela biso loyembo moko tokoka kobondela nzambe mpona koyoka liloba na nzambe. Oyo toyebisa nzambe olobeli alobela biso na mitema na biso afongola biso matoyi po tokoka kocomprendre elobeli na ye na mokolo na lelo. Nzambe bongango ekoki po tolingi toyoka yo. Ebelobi tu leur as envoyé ta parole et ta parole les a sauvés. Yahweh na bomon. Il est temps que le Saint-Esprit nous parle, que le Saint-Esprit qui sont les cœurs et les reins nous parle. Le Saint-Esprit connaît la profondeur de Dieu, prend de la profondeur de Dieu,
Parlez-nous. Parce que nous voulons écouter le Seigneur. Nous voulons bénéficier de la part de Dieu. Édifie-nous par ta parole. Exhorte-nous. Enseigne-nous. Parle-nous, Seigneur gloire. Au nom de Jésus. Utilise puissamment ton serviteur. L'orateur de ce soir. Que le Saint-Esprit puisse l'utiliser puissamment. Afin que par lui, nous puissions recevoir les oracles de Dieu. La part du Seigneur. Que cette part nous bénisse. Au nom de Jésus. Gloire te soit rendue. La louange te soit rendue. L'honneur te soit rendu. Pour ces moments favorables. À toi la gloire. À toi l'honneur. À toi la puissance. La magnificence. Merci Jésus. Merci Jésus. Oh my King. Hallelujah. Oh my King. Belong to you. Seigneur Dieu, Say forever. Until I'm lost with you. car personne ne peut comparer à toi, Éternel. Personne ne peut faire ce que toi tu as fait, papa. Tu es vraiment merveilleux. Alors pourquoi nous venons prier, te remettre encore une fois ce moment, Seigneur. Pour que tu parles à chacun de nous. Dispose nos cœurs à écouter ta parole. Est-ce que ta parole, Éternel, soit pour nous cette semence qui germera et portera beaucoup de fruits. Nous centuple, Seigneur, au nom de Jésus. Que chacun de nous, Éternel, puisse mettre en pratique ce que nous allons entendre aujourd'hui. Sois béni, sois élevé et sois glorifié à tout jamais. Car tu es vraiment merveilleux, Seigneur de gloire. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi. Yesu. Amen. Kombo na Yesu na nini ekumisama. Poya solo azali nzambe. Azali oyo abongi na nkembo, oyo abongi na masanzoli. Alléluia. Amen. Lelo lobi pe libela na libela ye azali nzambe. Akotikalaka kobongwa na kate. Azali le même. Alléluia. Il ne change pas. Il est vraiment merveilleux ce Dieu-là. Nzambe oyo lelo biso tozali kokumisa. Ndeko na ngai yeba ete, c'est un Dieu qui est merveilleux. Alléluia. C'est un Dieu qui est miséricordieux. C'est un Dieu qui est compatissant. Et c'est un Dieu qui est riche en bonté. Akumisa manaye. Amen. Asolo tozali komona thème oyo tobengaki yango les prescriptions du Seigneur. Dans les prescriptions du Seigneur, tout le monde a dit la première partie na yango que Yesu nzambe soki atindaki Yesu na kati na mokili ezalaki pona ko bikisa mokili kasi pona ko condamner mokili te pona ko juger bato te. Amen. Pour ça na Yesu Christ ezali ne bato nyonso ba bongo la mitema na bango yango wana akokaki koya na jugement te. Ayaki pona nene po alakisa biso nyonso nzela ya kokende pai na tata. Voilà pourquoi il ne condamnait personne. Mais on a bien dit que le retour est à Jésus-Christ. Et que vous allez ressusciter le col à Ayaki, mais cette fois-ci, tant à alors pour Assambi Samokili. Alléluia. Mais pour le moment, Ayaki n'a le Kosambi Samokilité. Et pour ça, Naëzali était biso, bah, oyo le lot de ça, la carte Samokili, oyo de ça, la nene, to bongo la mité, manabiso. Il y a la Bible nous dit car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Oui, Nzambe atinda ki mona na été na mokili po ça la nene po a condamné mokili mais po a bikisa mokili. Amen. Amen. Na mi balé nango on a vu que Nzambe wana oya solo biso toza ko belela na nzela ya Yesu Christ. Tout le monde qui était c'est Dieu. Est un Dieu qui est miséricordieux, est un Dieu qui est compatissant, est un Dieu qui est lent à la colère et riche en bonté et en fidélité. Alléluia. Et l'oko oye azali,
nzambe wana lingi biso pe tozala nini tozala bongo biso pe tozala batu oyo ya solo posa na biso ezalaka ya kolimbisa batu oyo basali biso mabe lokola nzambe wana omoni posa ya nzambe epai na biso batu ezalaka nini alimbisa biso bolamu wana eza na kati na ye haleluya ntango aza kotala yo osali mabe oyepa na ye kosenga kolimbisi nzambe akoki koboyela yo yango te akosala nini akolimbisa yo amen alingi biso mpe tozala bongo epai ya bandeko na biso epai ya bato oyo toza na bango na kati na mokili tosala nini tolimbisaka bango yango nayebisaki biso boye alobi heureux les miséricordieux car ils obtiendront miséricorde soki yo olimbisaka te yeba mpe nzambe akosala nini akolimbisa yo te mais soki ozala na posa wana ya kolimbisa ntango yo mpe kopusanaka pembeni ya nzambe wana posa na ye mpe kozala nini alimbisa yo alleluya tomonaki lisusu ke azali un dieu qui est compatissant tolobaki yango mpe aza na posa wana ntango azotala yo ayokeli yo mawa oza na kati na problème ayokeli yo mawa posa na ye wana ekomi nini asunga yo c'est ça sa compassion ezali na mawa na kati na yango ebongo ezali mpe na nini na lisungi ndenge nzambe wana azali tomonaki yango meme yesu kristu ntango azalaki kobikisa bato na kati na mokili bamiracle ebele asalaki na kati na mokili asalaki yango parfois par la compassion neti mwasi oyo azalaki kaka na mwana moko mobali na ye asi akufaki atikalaka veuve me mwana oyo mpe aye kokufa babi ntango baza komema ye bakende kotia ye na mabele bakutani na yesu kristu yesu atelemisi bango ebongo ayebisi mwana wana alobi nini jeune homme je te l'ordonne lève-toi eloko ni esalama na mwana oyo atelema mais soko ntangi na esika wana balobi c'était par compassion ayokaki mawa ya mwana mwasi oyo ya mama oyo atikala kaka ye na mwana oyo ayokaki yango pasi ye yesu kristu yango wana problème oyo oza na yango yebaki nzambe asalaka nini ayokaka yango pasi na bana na Israël il a fait la même chose balobi bazalaki na kati na servitude bazalaki na kati na esclavagisme na kati na Égypte ntango babandi koganga balobi pasi na bango wana esali nini ematiti epai ya nzambe ayoki yango bongo asali nini ayokeli bango mawa compassion a décidé kotinda Moïse asala nini abimisa bango yango wana nzambe alingi mpo na ngai na yo tozala bato toza koyokela bato mawa tozala bato toza na motema makasi te omoni ndeko na kati na situation moko ya pasi otali nini ebi wana ngai te lokola esalamaki na lisese oyo yesu alobaki ya le samaritain oyo biso nyonso lelo tokoma kobenga le bon samaritain mais ezalaki naka histoire ya nani ya un samaritain halleluya nzambe alingi nde biso tozala bongo nzambe alingi tosungaka bato bongo tozala lokola basacrificateur oyo te sacrificateur oyo te alekanaki na pembeni pourtant ayebaki nzambe ayebaki maloba na nzambe asalelaka nzambe atali moninga na kati na pasi asali nini alekani na pembeni non ce n'est pas à cela que le Seigneur nous a appelés. Lévite, asalelaka nzambe, asalaki nini, alekani na pembeni. Non, ce n'est pas à cela que l'Éternel nous a appelés. Ndeko na ngai, je crois dans Matthieu 24, soki te na 25 peut-être. Liloba na nzambe, eza koloba nini na mokolo na suka bakotelemisa bato na deux groupes. Yesu akoyebisa bango bakozala loboko na ye mobali alobi botala nini, bokota na bokonzi ya likolo. Bao musawebisa bango alobi nini bino bokende na lifelo. Pourquoi? Akoyebisa bango alobi tango nga nazalaki na pasi bosalaki nini? Botalaki ngai te, bosungaki ngai te, nazangaki ya kolia bosalaki nini? Bopesaki ngai te. Tala eloko nini komema bato c'est nini bolingo ya ndeko. Soki ezali te ndeko na nga ezali eloko ya pasi. Voilà pourquoi nous devons changer alors que tozana na kati na mokili. Ya solo ba mateya ezali ebele ya ndenge na ndenge mais ndeko na ngai lite mateya oyo ezali mateya oyo eza komema biso wapi na lola. Alléluia. Yango ndeko na nga to kangama na yango to luka to salela nzambe oyo na ndenge ya solo. Amen. Amen. Donc lelo tozo continuer dans les prescriptions du Seigneur
Mais précisément aujourd'hui, nous allons parler de la loi royale. Alléluia. Donc, si on a la loi royale, et la loi royale, et l'ingi kolobaka kanini, loi oyo, Yesu Christ ayaki na yango. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ est azali nani, azali mokonzi, azali le roi. Il a même une loi. Et cette loi-là, Jacques Ndemoutabenga yango, la loi royale. La loi royale oyo, ezali nango nini, naibike biso nyonso toyebi yango, et l'inkolobaka, aimez-vous les uns les autres. C'est la loi oyo Yesu Christ ayaki na yango. Amen. Donc, dans le passé, Nzamba azalaki kosolola na batu de plusieurs manières. Alobaki na batu na nzela ya ba prophète. Mais na mikolo oyo ezali ya suka. Soko na ndeli yango na Hébreu 1. Verset 1, 2, tina 3. Okomona bazali koloba yango après avoir autrefois à plusieurs reprises et de plusieurs manières parlé à nos pères par les prophètes. Dieu dans ces derniers temps nous a parlé par le Fils. Il a établi héritier de toutes choses. Par lui, il a aussi créé l'univers. Alléluia. Donc, Nzambe na tango oyo, ezali ba tango ya suka ndeko na ngai. Voilà pourquoi la Bible nous dit rachetez les temps car les jours sont mauvais. Alléluia. Toyeba yango tozala kati na mokili oyo, mais tozali ya mokili tie. Toyeba yango tozala kati na mokili oyo, mais tozala kosala nini? Toza koleka na lokola ba pèlerin. Yango ndeko na ngai, oyeba ete ezali mikolo ya suka, tobongama na kokutana na Nzambe na biso. Alobi, il nous a parlé par le Fils. Asolola ki na biso na libo, adapato na liboso na ba prophète, mais biso tozungolu oyo oyeba nini, ke Nzambe asololi na biso na nzela ya mwana na ye, Yesu Christ. Alléluia. Et Yesu Christ ayaki na un message. Alléluia. Donc, Matthieu 22, 34 tina 40. C'est un passage que aussi totanga qui na liboso, mais totanga yango lisusu lelo. Alléluia. Matthieu 22, 34 tina 40. À partir du verset 34 à 40. 34 à 40. Nous lisons la parole de Dieu. Les pharisiens ayant appris qu'il avait réduit au silence les Sadducéens, se rassemblèrent. Et l'un d'eux, docteur de la loi, lui posa cette question pour l'éprouver. 36. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? 37. Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. 38. C'est le premier et le plus grand commandement. 39. Et voici le deuxième qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Verset 40. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Parole du Seigneur. Amen. Yesu Christu bato bazalaki kolinga tango nyonso koya komeka ye batala soki ayebi bazalaki koluka batala soki ayebi te basala ni ba ridiculiser balobaki ayebi te ezalaki na basadducéens pe ezalaki na bafarisiens na tango wana basadducéens bango bazalaki kondima te ke moto akosekwa batunaka Yesu motuna Yesu ayalolaki bango balobi motuna wana réponse ya Yesu evandisaki bango kimia awa siko bafarisiens bango pe bayena oyo ya bango un docteur de la loi atelemi po atuna Yesu Christ motuna na motuna na ye na mayele mabe na ye na sima kasi abosanaki eloko moko oye ayebaki te na tango wana azalaki ne liboso ya mokeli na nyonso oyo akela likolo na se oyo ayebi makanisi ya mutu. Haleluya. Ntango aza koya koloba yango na liboso na ye Yesu asi ayebaki yango. Haleluya. ezalaki eloko moko te koya kozwa Yesu Christ par surprise. Il savait déjà ce que cet homme allait poser comme question. Ntango atuni Yesu Christ ayebisi alobi quel est le plus grand commandement de la loi. Bango bazalaki bato bayebaki loi et il était un docteur de la loi. C'est que atangaki yango malamu ayebaki yango malamu. Et ici, dans Jésus Christ, très simplement,
le Seigneur, le roi, à répondre à l'objet, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Après si oyo wapi ezalaki na kati na nene na kati na makomi oyo komamaka déjà na tango wana, le Seigneur a pu lui répondre très simplement. Mais asuki wana te aebisi alobi, c'est le premier et le plus grand commandement. Yesu ye moko nde mutu abengi yango pe bongo alobi ezali commandement ya liboso pe ezali commandement oyo ezali le plus grand. Et puis ayeboyebisa ya alobi mais voici un second qui est semblable au premier. Tala oyo ezali ekola ya mibale na yango mais ekokani na oyo ya nini ya liboso. Alobi okosala nini, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Okolinga moninga na yo lokola yo moko. Et bon na suka na ngo alobi na ba commandement oyo nyonso mibale. Mutu oyo akokisi yango ye wana mutu asali nini akokisi mibeko nyonso ya Nzambe. Amen. Donc mutu oyo alingi Nzambe na mutu oyo ye moko wana so asali nini alingi moninga na ye mutu eloko ina sali akokisi mibeko nyonso ya Nzambe. Amen. Amen. Mais curieusement, totalement le Seigneur, quand il a continué à prêcher, a nommé l'Issousou le premier commandement royauté. Mais il y a accent makasi sur le second. Il y avait un commandement où il y a mis balai. Et si il y a billet, il y a lobela yango mingi. Yango on a dans Jean 14, de 21 à 24. Tokotanga yango, azako lobaboye. Jean 14. Jean chapitre 14, Jean chapitre 14, 21 à 24, nous lisons. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Verset 22. Jude, non pas l'Iscariote, lui dit, Seigneur, d'où vient que tu te feras connaître à nous et non au monde? 23. Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Verset 24. Celui qui ne m'aime pas ne garde point mes paroles. Abandonnez le verset 24. Celui qui ne m'aime pas ne garde point mes paroles. Celui qui ne m'aime pas ne garde point mes paroles. Et la parole que vous entendez n'est pas de moi, mais du Père qui m'a envoyé. Amen. Tomoni Yesu Kristo azakoloba. Alobi ete moto oyo akobomba mibeko na ngai. Mutu wana salenene alingi ngai. Amen. Amen. Donc mutu moko takoloba ke na lingi Yesu Kristo e bongo mibeko ya Yesu Kristo yazali ko observer yango te. Soko ta ko observer mibeko ya Yesu Kristo te ezali ko loba nini ke olingi ye te. Tokoyo to la ngonda suka lobi awa mutu oyo azako bomba mibeko na ngai mutu wana salenene alingi ngai. Soki alingi ngai ayeba yango asala nini papa na ngai pa kosala nini akolinga ye. Amen. Alors ngai lokola papa na ngai alingi ye ngai pe na kosala nini nakolinga ye. Amen. Amen. Donc nyonso zone bandine loko moko e bandina mutu oyo ayoki maloba na Nzambe azu yango asali nini abombi yango atie yango na bisala. Yesu alobi nini mutu wana nde alingi ngai. Alors lokola alingi ngai papa na ngai yeba kosala nini akolinga ye. Alors lokola papa na ngai alingi ye ngai pe na kosala nini nakolinga ye. E boko soki nalingi ye nde na kosala nini nakoya komilakisa epai na ye. Amen. Je me ferai connaître à lui. Amen. Donc ndeko
nanga ebandi na eloko moko na liboso. Il faut pouvoir observer maloba ya Yesu Kristu. Soki observer yango na suka nango Yesu akosala nini? Akoya ako se faire connaître na yo. Et puis à continuer à lobby, si quelqu'un ne m'aime pas, mutu oya linga ite, yona kosala nini? Ako garder pe maloba na ngai te. Amona lingi totala na biso moko awa. Tokoki kokosa batu na mokili. Mais toyeba yango ke tokokosa ka nzambe te, pe tokokosa conscience na biso te. Amen. Yo moko ndenge ozali wana omiyebi. Est-ce que o gardaka maloba ya nzambe to o gardaka yango te? Parce que c'est un grand danger. Ce qu'on garde comme maloba ya nzambe tie, yeba ke Yesu za koloba nini que papa na ye akosala nini akolinga yo petie. Amen. Donc il faut osala nini o bomba maloba na ye o nzambe alinga yo. Akobi mutu oyo abombi maloba na ngai. Et bango que papa nanga kosala nini ici encore une façon koloba makambo lobaki déjà na liboso alobi papa nanga akolinga ye e bongo sikoyo abakisi eloko mususu tokoya epai na ye. Amen. Liboso lobaki nini nakomilakisa epai na ye mais sikoyo alobi ngai na papa na ngai tokoya epai na ye. Et puis tokosala nini tokoya kovanda na kati na ye. Amen. Nous sommes le temple de Dieu. Mais pose à la temple en Zambé yango et sengelo sala nini o garder maloba ya Yesu Kristu. Amen. Po Yesu Kristu enzela yakoya wapi yakoya kovanda na kati na yo. Amen. Mais moto oyo alingi ete ye wana na kosala nini akobomba maloba na ete. Donc déjà awa okoki lelo tende konanga koloba ke yo lingaka nzambe soki ogardaka maloba na ete. Tant que tu ne gardes pas la parole de Dieu, sache que tu n'aimes pas Dieu. O lingaka nzambe te. Amen. Amen. Et ça c'est le standard oyo nzambe azali kopesa. Dans Jean 15 10 à 14 alobi lisusu boye. Si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Soki bombi maloba na ngai bosaleli maloba na ngai weba bosaleli ni bozali ko umela na kati ya bolingo na ngai. Haleluya. Donc bolingo nzambe kozala likolo na yo pona nini ozali ko bomba maloba oyo ya nzambe ozali ko salela yango. Yoka yesiko ya boloba. C'est ici mon commandement. Tala commandement na ngango ezali oyo. Commandement ezali ni na lobi aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Amen. Amen. Omoni standard ya Yesu Kristu. Alobi to lingana biso na biso lokola ye asali nini alingi biso. Amen. Amen. Est-ce qu'il y a solo to lingaka bandeko na biso lokola Yesu Kristu alingaka biso? Abakisi alobi vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Bozali ba ami na ngai. Soki bosali oyo wapi ngai naza kosala nene naza ko commander bino. Amen. Awa alobi na ete que eza oyo naza ko bondela bino bosala mais c'est un commandement. Commandement ezali ni na lobi aimez-vous les uns les autres. Alléluia. Amen. Et je répète le standard na ezali nene lokola ye moko Yesu asala nene alingaka biso. Alors je vous donne un commandement nouveau. Ye moko Yesu Kristu maloba oyo esi eloba makana yango mais ye aye kobenga yango comme un commandement nouveau. Abimisi lokola eloko ya sika. Alors je vous donne un commandement nouveau. Commandement ezali nini aimez-vous les uns les autres. Amen. On a vu comment est-ce que le Seigneur maintenant se répète. Et pourtant, quand il avait parlé d'un premier commandement, alobela yango mingite. Mais eko comme un commandement, oyo ya benga ki ya mibale, abandi ko lobela yango mingi. Awa aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Alléluia. Ndeko nanga Yesu Christ alingaka biso ndenge nini.
Yesu Christ alingaka biso na masumu na biso. Alingaka biso na mabe na biso. Alingaka biso na makamera ba erreur na biso. Alingaka biso na ba faute na biso. Alingaka biso na ba incapacité na biso. Alingaka biso na ignorance na biso. Mais asaka sala nini? Asaka ka kolinga biso. Hallelujah. Eloko ya lingi ya gopo sala ya mwana ndeko na ngai. O parvenir kolinga ndeko na yo malgré ba faute na ye. O linga ye malgré makambo ya mabe oyo ya sali ko sala. Alingo sala nini? O linga ye. Hallelujah. Yangona pona loba eloko moko te ko sala nini ko kabola biso na bolingo ya Yesu Kristo. Abi eloko te. Alléluia. Pourquoi? Parce que nzamba sa ko linga biso malgré makambu yo nyonso ya mabe oyo biso tozali ko sala. Et c'est de cette même manière alingi olinga batu oyo basala kayo mabe balinga kayo te bafinga kayo baswanisa kayo batu wana nyonso alingo sala nini olinga bango. Alléluia. C'est ça la vérité. C'est ça le standard de Jésus-Christ. Quand il dit, combien de fois tu as dit pardon? Pourquoi? Parce que depuis que tu as dit, et pourtant, Jésus-Christ a souffert à la croix pour la biso. Babaka qui est le kulusu, babeta qui est, batia qui est, et continue à nous nous sommes tous là pour la biso. Toyebi ma passion ya monaki, mais nous continuons à faire ce qui est mauvais. Mais malgré moi je suis ça la nini, azaka ka kulinga biso. Alléluia. Amen. Donc alingi pe to sala yango pona bandeko na biso, to sala yango pona baninga na biso, to linga bango lokola ya sala kineni, alinga ki biso alinga ka biso. Alléluia. Alors, il n'y a pas de plus grand d'amour que de donner sa vie pour ses amis. Amen. Il y a Bakisi à l'hôpital. Na bolingo yango. Oyo ya eleki monene ezali ko sala nene ko pesa bomo ina yo pona nene pona baninga na yo. Eloko ye moko Yesu yaki ko sala yango wana. Alléluia. Totanga yango awa na liboso na Jean 14, 21 à 24, vous êtes mes amis. Alléluia. Si il faut ça, tu peux même donner ta vie. Alléluia. C'est le plus grand amour. Bana na ye biso ba oyo toza kolanda ye to sala nene to zala na yango. Amen. Donc de konangai, ça c'est tout simplement pour dire que nous devons tout faire pour na nene pour na bandeko na biso. Amen. Ici je ne parle pas de bandeko oyo kaka ya famille, mais je parle de bandeko oyo nyonso tu bandimeli Yesu Kristo. Alléluia. Okoki komona ye na kati na pasi te ebongo yo sepela na pasi na ye. Okoko mona na kati na pasi te ebongo oloba nini azui akanisaki nini amoni yango de komeli ye boy. Tu ne peux pas dire ça. Esengali pasi na ye esala nini esala yo pe pasi. Yango na pasteur kuta ote ko lobango awa. Pasi ya muninga koma nini e koma pasi na yo. Amen. C'est à cela que nous avons passé à Bengi Bisson de Konangaï. Mais aujourd'hui, comment comprendre de Konangaï que au monde chrétien, alors que nous avons Christ, nous avons Jésus Christ, nous avons Inangaï, mais Azana Muninga na kati na église ba solo la kate, ba inana. Au monde de Konangaï na kati na église, na yaka kaka, na yoka maté atamo ko sila pa na bimina kei, alingi ko sala fellowship de la baninga. Comment comprendre ça? Pourtant le Seigneur nous appelle à aimer. Amour, amour, moko ezali vrai. Alors comment comprendre que okoko yina mutu mosusu na kati l'église? Comment comprendre ça? Comment comprendre que kolangai que okoko méditer pe osala muninga na yo mabe? Okanisele likambu ya mabe pe tina suka nango osali yango. Non. Et parce que ce n'est pas à cela que le Seigneur nous a appelés. Comment comprendre que na kogi on a eu téléphone nangai na bengi papa fidèle pour na bana koloba mabe ya maman pasteur? Comment comprendre ça? Papa fidèle
soki na bengi yo bongo katanga lobi te papa nzela oyo likomema ezali nzela ya lifelo sukisa ngai wana papa tozolola makambo malamu soki asalaki mabe tobondela mpo na ye nzambe asala nini asunga ye haleluya tolakisa bolingo na biso epai na nzambe me tokonda te tobanda kotonga ngai na yo na suka ya kotonga wana tokozwa nini lifuta nini tokozwa ndeko na ngai ezali te donc voilà pourquoi esengeli na biso ndeko na ngai tolobaka mabe te ya baninga na biso ou bien encore comment comprendre que yo muto babengi yo na bolingo babilinga moninga na yo lokola osala nini lokola Yesu Kristu alobi ngaya nalingaki bino bolinga na bongo. Alors comment comprendre ndeko na ngai ke yo bandi kobondela oza kobondela mpo mabe ekomela mutu na nsima nango olobi te eza na kati na Bible ezali bongo non il faut qu'on s'arrête et qu'on arrive à comprendre Bible yango nini tozali kotanga ndenge nini tozali comprendre Bible wana parce que nzambe abengi biso na bolingo bolingo wana ezali ko se manifester na tangu nyonso haleluya eza na tangu te oyo bolingo wana ezali te l'amour c'est ndenge tokoma kobenga yango oyo naza koloba ngo ezali sur le plan spirituel quel plan spirituel amour il faut ça dans la likambo nyonso parce que quand tango za ko prier il faut que tu pries avec amour pour ndeko yango ko prier te ndeko asala nini ma be ekomela ndeko non ça ce n'est pas de Dieu. Voilà pourquoi le Seigneur nous a averti ayebisa biso nini alobi que tolinga banguna na biso ayebisi biso alobi to se venger te. À moi la vengeance et à moi la rétribution. Et tali nzambe. Soki nzambe ko silikaka. Soki ya ko sala oya ko sala. Mais biso te. Alléluia. Ya wana Yesu Kristu. Basa ko sala ye mabe. Ba beti ye basali yo nyoso ba ko sala. Ba longoli ye bilamba nyoso de kulusu. Abi Yesu Kristu ayebisa papa. Sala nini? Limbisa bango. Po ba yebi oyo bazali ko sala te. Amen. Amen. Ezalaki na ndeko mosusu Etienne yepe babandi ko bamba ye mabanga po akufa Etienne alobi ni papa limbisa bango po bayebi oyo bazali ko sala te ya biso siko comité il faut ça là retour à l'expéditeur tozui yango wapi na Bible oyo wapi la Bible c'est l'amour alléluia amen. C'est l'amour, l'amour et encore l'amour. Et l'autre, on se souvient de Amen. Amen. Alléluia. Maman, que Dieu soit loué, que Dieu soit béni. Amen. Donc, Moutou Oyo, à obéir, na commandement Oyo ya bolingo, Oyo Nzambe apesi, ayeba yango que ye alingi na ye Nzambe te. Oh, soki alingi Nzambe te, ayeba yango que Yesu Kristu akomilakisaka jamais epai na ye. Soki Yesu abilakisi epai na ye te, ayeba yango que na Yesu na Nzambe tata bakoyaka jamais na kati na ye akoma demeure na bango akoma ndako na bango bakotikalaka kosala yango te. Alléluia. Et puis akotikala kozala ami ya Yesu Kristu te. De yamona ndeko na ngai na lingi na makambo oyo échanger biso kobima oyo tokobima awa tozala lisusu lolenge mokote amen. Yamona Paul maintenant inspiré par le Saint-Esprit le bananzambe lo baganini c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Paul Makambo azalaki kokoma c'était poussé par quoi? Poussé par qui plutôt? Poussé par le Saint-Esprit. Papa tout dans Galates 5:14. Galates 5:14. Galates chapitre. Toute la loi est accomplie dans une seule parole. Car Amen. Toute la loi est accomplie dans une seule parole. Celle-ci. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Amen. Tala ndenge Yesu abandaki ne bandela lobi mutu oyo asali ba commandement boni mibale. Ye wana nda asali nini akokokisa ba loi nyonso oyo ya nini ya Nzambe. Amen.
Est-ce que vous avez la carte de Likambo? Nous allons comprendre. Maintenant, on va lire toute la question. Amen. Donc, à Walobini, Paul, à Walobini, Yesu alobaki na ye kezalaki loi ya liboso ya kolinga nzambe ebongo ya mibale nango ya kosala nini ya kolinga mutu mutu ya kolinga bongo nde asali nini akokisi mibeko nyonso ya nani ya nzambe. Mais Paul aye koloba alobi tie mutu oyo alingi muninga na ye ye wana nde asali nini akokisi mibeko nyonso ya nzambe. Est-ce qu'il y a contradiction? Non. Pourquoi? Parce que le premier commandement, où ils ont dit l'amour de Dieu, consiste en nini, il y a que garder commandement ya Nzambe. Amen. Et pourtant, mutu oyo a gardé commandement ya Nzambe, mutu wana sali nini, alingi Nzambe. Alléluia. Amen. Et vous allez comprendre. Donc, mutu a gardé maloba na Nzambe, ou a sa posté yango na bisala, asa kosale na yango mutu wana sali nini alingi Nzambe. Donc asa mutu oyo asa kokokisa le premier commandement. Or le commandement yango lelo ezali nini ezali linga muninga na yo lokola Yesu Kristo alingi yo. Alléluia. Amen. Donc soko lingi muninga na yo bongo osali nini o accomplir loi oyo ya liboso. Yango na Paul alobi que mutu oyo alingi muninga na ye asali nini akokisi mibeko nyonso ya nani ya Nzambe. Amen. Amen. Donc nous devons nous aimer les uns les autres. Alléluia. Amen. Donc ici nous allons comprendre Paul a lobby yango. Donc moko na biso tango to bima awa to yebi que le commandement que nous devons maintenant appliquer na kati na bomo ina biso c'est l'amour du prochain. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Alléluia. Donc cet amour du prochain et ça peut consister na nini? Kaka Paul asa ko yebisa biso na Galates chapitre 6 verset 2. Galates chapitre 6 verset 2. OK na Galates. Portez les fardeaux les uns des autres. Amen. Et vous accomplirez ainsi la loi de Christ. Amen. Amen. Alobi bon mema mikumba ya baninga na bino. Ne eloko dine ko salama bokoko kisabongo mobeko ya nani ya Kristo. Alléluia. Donc Paul a bengi yango nini la loi du Christ. Oyo Jacques a bengi la loi royale. Alobi mutu oyo azako mema mikumba ya baninga. Omoni moninga na kati na pasi. Yango na Bible loba nini to lela na ba oyo bazako lela. Okoki ko tika la ndeko na ngai. Comment je sais peu ko ndeko ni ko loba yango. Likambu ya moninga faut toucher yo. Omoni moninga na kati na pasi. Non, il faut likambu de salarini et toucher yo. O lukela yango solution soko zali ya même ya ko lukela yango solution. Kokanga do bi bon, on est allié. Non, ce n'est pas comme ça avec le Seigneur. Alors, portez les fardeaux les uns des autres. Ceux qui n'ont pas tiré na kati na pasi. Qu'est-ce que je dois faire? Il faut na luka pasi na yesa la nini. Na memi yango soki na komema bana nzambe na memi soki na za a même ya ko sisa likambu yango qu'est-ce que je dois faire hein? Il faut na sisa yango. Alléluia. Parce que likambu na ye il faut comme likambu nani likambu na ngai. Amen. Yamana lobi awa portez les fardeaux les uns des autres, vous accomplirez ainsi la loi du Christ. Alléluia. Amen. Donc cet amour consiste encore en quoi? Et ça veut consister il y a qu'on pouvoir na ba besoin il y a pas tout oyo baza na yangote. Alléluia. Voilà tout le monde a ebandeli na acte 33 na 35. Oyebi tango église ebandaki. C'est comme ça que l'église avait commencé. Il y avait de l'amour na kati na bango. Bolingo lekaki na kati na bango. Balobi na tango na bango. On peut même lire ça. Ezalaki na mobola te na kati na bango. Alléluia. Pardon. 33 à 5. Amen. 33. Acte chapitre 4, verset 33. Les apôtres
rendait avec beaucoup de force témoignage de la résurrection du Seigneur Jésus. Et une grande grâce reposait sur eux tous, car il n'y avait parmi eux aucun indigent. Tous ceux qui possédaient des champs ou des maisons les vendaient et apportaient le prix de ce qu'il avait vendu. 35. Et les déposaient aux pieds des apôtres, et l'on faisait des distributions à chacun selon qu'il en avait besoin. Amen. Comment l'église avait commencé? C'était comme ça. L'église est pendant qu'il n'a bolingo. Il y a un balobi, apôtre, qui vont rendre témoignage. Il y a résurrection à Jésus-Christ, mais c'était avec force. Alléluia. Miracle, les alaki ko salama, nzamba zalaki ko mi monisa. Tout simplement pourquoi? Parce que balobi dans verset 34, balobi car il n'y avait parmi eux aucun indigent. Mobola azalaki te nakati na bango. Amen. Amen. Et qu'est-ce qui s'est passé? Biloko la mobola azalaki te nakati na bango. Ba oyo nyonso bazalaki na biloko. O mwana azalaki na biloko lokola ebele azoko sala nini ake ateki oyo amonaki akokai koteka amemi mbongo aye kotiango liboso ya bapotre po basala nini bapesa ba oyo bazangi po mutu na mutu akoka ko subvenir na babesoin na ye. Alléluia. Et bon na kati ya bolingo ya boye ndenge nini nzamba asala te parce que yemoko nzamba raza nzambe ya nini ya bolingo. Alléluia. Amen. Tout le monde est avec Jésus-Christ. Il a agi par compassion, amour. Et c'est aussi ce qui s'est passé. Donc, il faut que ça pouvoir n'a besoin c'est-à-dire à la mesure du possible. Ce n'est pas que yo ne peut pas non, mais ça nini o sunga nenge oyo yo monique okoki kosunga. Alléluia. Donc, cet amour consiste encore en quoi? Et ça dit qu'on consistait dans le intérêt à Baninga. Amen. Amen. C'est biblique. 1 Corinthiens 10, verset 24, ça dit qu'on a intérêt à Nani, Yabaninga. Alléluia. Mais intérêt à Bissomo Kolisusuté. Parce que Jésus-Christ, quand il est venu sur la terre, à Salinini, il avait renoncé à lui-même. Nous devons renoncer à nous-mêmes. Mais tout ça, to lukande oyo yabaninga. Bolamu yabaninga. Alléluia. Donc l'amour du prochain nous fait demeurer dans la lumière. Et nous n'avons pas d'occasion de chute. Qu'est-ce qui est en train de se passer? Amen. 1 Jean 2, 8, 11. Ils allaient 1 Jean, nous a évangile, mais allaient 1 Jean, épître de Jean. Nous a côté dans le livre Sukokota Apocalypse. 1 Jean chapitre 2, verset 8 qui nous a 11, et le Bible. Toutefois, c'est un commandement nouveau que je vous écris. Ah, sorry. Toutefois, c'est un commandement nouveau que je vous écris, qui est vrai en lui et en vous, car les ténèbres se dissipent et la lumière véritable paraît déjà. 9. Ça va, non? 9. C'est lui qui prétend être dans la lumière. Amen. Et qui est son frère est encore dans les ténèbres. Amen. C'est lui qui prétend être dans la lumière et qui est son frère est encore dans les ténèbres. 10. Celui qui aime son frère demeure dans la lumière et aucune occasion de chute n'est en lui. Amen. Celui qui aime son frère demeure dans la lumière et aucune occasion de chute n'est en lui. 11. Mais celui qui est son frère est dans les ténèbres. Il marche dans les ténèbres et il ne sait où il va parce que les ténèbres ont aveuglé ses yeux.
Amen. Que mutu oyo azana kati na bolingo. Oyo azako exercer bolingo, l'amour du prochain. Mutu wana Bible ezali ko lobanene ye azali ko umela na kati na pole. Alléluia. Il marche dans la lumière. Alors bi occasion chute ezali te pona ye. Alléluia. Parce que alingi moninga na ye. Yango wana akoko sala nini? Akoki ko kweya te. Eloko nyonso ekozala lisumu lokola ye aza na bolingo ya moninga akosala nene akosala yango te. Parce que ce que tozongi na 1 Corinthiens 13 4 tina 7 tokomona eloko nini bolingo esalaka. Abi l'amour est patient, l'amour ne s'irrite pas, l'amour supporte tout, l'amour ni nango lisusu na nango lisusu na ko bakisa. Excuse tout. L'amour excuse tout, l'amour espère tout. Alléluia. Donc, ezala envers muninga na yo mutu. Alléluia. Yanga balobi que mutu oyo azana kati na bolingo ye wana azali ko umela na kati na pole. Mais occasion de chute ezalite epai na ye. Mais mutu oyo azali na koyina na kati na ye. Oyo ayini ndeko na ye. Bible lobeza asali nini? Eloko liboso azana kati na molili. Il est dans les ténèbres. Alléluia. Pourquoi? Parce qu'il n'est pas avec Jésus. Jésus est la lumière de ce monde. Alléluia. Amen. Jésus est venu nous éclairer. Mais il n'est pas avec Jésus. Alléluia. Donc il est dans les ténèbres. Alors il marche dans les ténèbres. Il ne sait où il va. Otala ndenge nini yo kotambola mutu wana azali kotambola bongo ata kutu alobi ke miso na ngo ezali komona me mpona nzambe aza komona yeke aza na kati ya molili aza kotambola na kati ya molili ayebi esika nini azali kokende te mpe alobi molili yango esali nini ezipi miso na ye. Amen. Nyonso tolaka mpona eloko moko oyo asali nini ayini moninga na ye. Donc oyina ezali malamu te ndeko na ngai. L'amour du prochain eza kolongola biso na kati na liwa ememi biso na kati na bomoi. 1 Jean 3 14 à 15 tokotanga ngo na sima. 1 Jean 3 14 à 15 elobi l'amour du prochain eza kolongola biso nous fait passer de la mort à la vie. Alléluia. Amen. Tant na lingi naza na kati na nini na bomoi. Alléluia. Abi celui qui n'aime pas mutu oyo alingi te ye atikali na kati na kufa azali mokufi. Et pourtant tango tondimelaka Yesu Kristu tokomaka nini ba oyo tokomi na bomoi. Mais soki yo ndeko na ngai oboyi na yo yango okeko yina moninga na yo yeba mpona nzambe alobi nini ozana na kati na kufa. Alobi moto oyo ayini moninga na ye azali nani azali mobomi, un meurtrier azali mobomi. Et puis abi vie éternelle ezali te na kati na ye. Il n'y a pas de vie éternelle demeurant en lui. Yeba yango ndeko na ngai soki ondimeli Yesu Kristu na ndenge ya solo ozali ko bomba ce commandement ya kolinga moninga na yo lokola Yesu Kristu alingaka biso. Yeba yango ndeko na ngai ete yo bomoi ya seko eza wapi eza na kati na yo. Okozwaka bomoi ya seko te mozali kotambola na bomoi ya seko wapi na kati na yo. Mais soki okei koyina na yo mutu makambo ebebi bomoi ya seko esali nini elongwe. Alors ndeko nanga mpo nini akende koriske koyina mutu? Amen. Mpona nini? Mpo nini akende koriske wana? Ata salinga mabe yango ya ndenge nini? Qu'est-ce que je dois faire? Il faut la saline na limbisa ye na lukato sala nini tozonga na malamu parce que ezana intérêt na ngai moko. Amen. Alléluia. Amen. Bomoi ya seko na 1 Jean 4 7 tina 8 Bible lobi aimons-nous les uns les autres car l'amour est de Dieu. Bolingo ezali ya nani ya Nzambe. Soki oza kolinga te yebake koyina na yo wana ezali ya nani ya Satan. Donc il faut linga. Alléluia. Parce que l'amour est de Dieu. Quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu.
mutu oyo aza kolinga ayebi nzambe. Alléluia. Oui, abotami eloko liboso na nzambe eboya mibale nango ayebi nzambe. Amen. Mais soki yo oza kolinga te ekozala le contraire na yango, oyebi nzambe wana te epi obotama mpe na nzambe wana te. Oh, soki natuni awa sikoyo nani yango aza né de nouveau, biso nyonso tokotombola maboko na biso. Mais yeba yango na kati na yo soki koyina eza na kati mpo na nzambe ozali te, aza kokonte yo parmi bato wana te. Alléluia. Yango wana mpe lisusu na 1 Jean 4 20 tina 21 Bible eza koloba, c'est lui qui dit aimer Dieu mais son frère est un menteur. Mutu azali koloba ke oh nalingaka nzambe aza kobondela aza kokumisa nzambe na ndenge nyonso tu, mais aza na koyina moto. Nzambe abengi ye nani? Moto ya lokuta. Amen. Amen. Biso tozala bato ya lokuta te. Celui qui n'aime pas son frère qu'il voit, comment peut-il aimer Dieu qui ne voit pas? Batuni motuna. Olobi ke oza ndeko oyo oza komona ye osali nini olingi ye te, ndenge nini okosala nini okolinga nzambe oyo ozali komona te. Vraiment. Amen. Amen. Toza averti. Le commandement de Dieu siko ezali nini pona kosukisa. Le commandement de Dieu ezali que celui qui aime Dieu aime aussi son frère. Amen. Doit aimer son frère. Amen. Amen. Nzambe apambola bino. Amen. Amen. Azongi sera mengi koleka bana. Amen. Amen. Oyo Matea. Amen. Alléluia. Alléluia. Avant tout kena makambo wana tosimana makambo. Amen. Alléluia. Je vais recevoir, c'est bien. Mais est-ce que nazolinga? Amen. Alléluia. Question musuka ngotuna o kasipe papa jano yemo mutabanda kingaki. Yemo mutalukini kama makambo, yemo mutayinda kingaki. Na boyite ataye mutabandaki. Ataye mutayindaki. Alléluia. Amen. Mais zongi ça malamu likolo ya mabe oyo mutazali kosala yo. Alléluia. Alléluia. Attention, les mauvaises compagnons corrompent toujours les bonnes mères. Alléluia. Atako tambola nzela moko na bato mabe te, mais liko bateke yo bana koyina bango. Soko yini obebisi makambo. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi na ko risquer vie na ngai, vie éternelle na koyinaka. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. L'amour, la loi royale. Alléluia. Na linga ndeko na ngai, lokola ngai moko. Comment na koloba na lingi nzambe soki moto oyo nazo mona pembe na ngai na na lingi. Alléluia. Amen. Ngai penza onena yina frère wana onena yin tili we kokabola biso. Te, en d'autres termes, jana bongisela yo. Ti li felo e ko yamba yo. Amen. C'est ça, voilà. Alléluia. Amen. Tala to keba. Et le bien mo sali awa toza averti ya. Mwema mateya oyo ya mwana ne mutu e ko sunga biso tokoma na pawa makasi koleka. Amen. Alléluia. Bato nyonso basala sala makamado sala. Lelo ba mingi bakomi ko se répandre, bakomi ko se repentir, bazosonga na nzela. Mingi basala ki makambo na sans amour ba mona bango. Ezana pasteur moko na Corée, to sora bi sora baba Janon. Azali ko kaba. Azali ko tonga bana mona sobi quartier mobimba. Nazo ba pasteur na di politicien alléluia. Ba pasteur moko bazali. Alléluia. Ba munga mongo ya solo. Alléluia. Mais scroté, on va scroter bazali, mais en bon solo. Na mbongo bazali na nzamba pambola comme on appelle tongi.
apesi baorphelin, apesi bamama oyo nyonso basali na bango bakufa, batika banga kamera wanda baye na caméra bazofilme. Vraiment nzamba pambola bino tout ça. Alléluia. Donc ça ko sala ngote pona amour, bazala ko sala ngo ba mona ke yim ta sala kanini? Aso pambola. Alléluia. Te amour ezandengo na te. Amour ezandengo. Alléluia. Amour le biso que le boka mba le pesi ya mo sala nini? Amen. Alléluia. On a muta kamele o chemise. Akiba muninga le. Papa Raoul, on a chemise na simbi hein. Chemise au tiers là, t'es simbi hein. Papa Raoul, ben simbi c'est qui te regarde, on a pensé à moi. Il faut qu'on kaba. Ngambo la vie déjà. Il faut dire à Papa Raoul, non? Papa Raoul a dit que ngambo ça il a pensé que tiers là pas là. Alléluia. Est-ce que nous avons pas polina? Et ça va bien on se bloque avec Mickey, tout ce qu'on regarde n'est moi la légère. Alléluia. Na moni moi na maman Colette. Ça na ninga Kimba. Alléluia. Est-ce que vraiment ça est amour? Et ça vraiment, même si on dit encouragement à la repère, ça pas mon ingana. Alléluia. Tout à la gata est moko, ma mindelo to mona dans passant la gata. Tout à la gata ma musu basala. Ata yeliote. Alléluia. Mon mona geste moko zo sala et puis si on a esengo. Alléluia. Bana nanza beto la moka. Ba chaîne de la moka. C'est tout ma chaîne. Otika makamba ko yinana. Ba yaya. Alléluia. Ba yaya otika makamba ko yinana. Neko mema binu na lifelo. Alléluia. C'est quand on limite mais na lifelo quand on te abino amour. Alléluia. Omona ba mama na bino zo sambele sika moko. Omona ba mama na bino to ba boti na bino ba yeba ne bino ba na bozana kat na binemi. Te modèle wante to zo te abino. Amen. Alléluia. To lingi makambo wana te. Bolingo faut la carte na bino. Amen. Il faut bo salisana, il faut bo yokana. Botika makabwa ko tonga na ya mwana te zali ko pambola. Alléluia. Soko moni moninga na mabe ba kenda ko kuteno bida yaya osala sobo ite na sepele na mote. Alléluia. Ici ne ko ngisi pas décider ici. Et puis so pe muta sengyo bolimbe salobi limbi sana sori. Zwa pe sori ya na considération. Au monde, on est déjà tombé combien de fois? 3 fois. 3 fois. Il y a 4 fois. N'a pas l'imbi ça yote pizza. Mon Dieu, mon gars, à ce moment ça tient, mais n'a pas l'imbi ça yote. Ah, donc yo comme la place ensemble. Pour nous, nous avons dit que l'imbi ça tient, il y a pas ça né, à l'imbi ça. Est-ce que nous avons on attend le bas malobana? Est-ce que l'imbi ça va bisoter? L'imbi ça. Mi colonio to ça la kanza me mabe. Mi sous dans la to sisi ko kama tia tanto ko bimaka bo. Allez, to kitilia. Est-ce que nous avons l'imbi ça va bisoter? Alléluia. Azanzamba bolingo. Alingi biso beto va na katina bolingo. Alléluia. Amen. Oh, nzamba za merveilleux. Amen. Alléluia. Betela na Yesu na maboko maka. Alléluia. Dans dans 1 Jean chapitre 3 verset 18. Alors dit ce qu'on petits enfants, n'aimons pas en parole et avec la langue, mais en action et avec vérité. Alléluia. Alléluia. Awa Jean sakomaki mukolo nde abandi ko loba lokola koko azolobana bana. Alléluia. Bolingo ezala kaka na maloba te. Ana lingaka. Alléluia. Na lolemo te ana lingaka te. Alléluia. Bolingo fozala na nini na ba action na ba vérité. Alléluia. Amen. Ba parents tolinga bana na biso tolinga pe bana ya baninga. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Ba maman to protéger bana na biso to protéger bana banani baninga. Kozakati ayo protéger ya baningo moni na mabia tika yinga ningwa. Boyoka lisolo mokote ya mutu amona mwana ya moninga soke de kota na kati ya nini ya dala wese akota tiki ebe mwana pake kuna kufi. Alléluia. Aloba pe lo côté. Est-ce que boyoka lisolo te conséquences ne comme la vie? Nana yambola ki. Est-ce que mutu nana yambola ye? Kaka yemoko abomba lisolo wana sur plus de 20 ans ayeko bibisa yango. Nana yoka kisolo. Yemoko. Nana sambwa ki. Yemoko. Est-ce que vous comprenez?
Iye moka. Donc on rate makambo ebele, on a bolingo kaka oyo, et quand on sent qu'ils sont makambo ebele, mais ce qu'on sent là, et qu'on memela yo pe mapamboli ebele. Alléluia. To lingana bandeko na ngai. To lingana. Tango yoki moninga na likambo, lobo yoka te, tango yoki Luka osala quelque chose. Alléluia. Luka osala quelque chose. L'église où tous les gens tous les monde de la vie, tous les gens qui marché dans quatre amours. Alléluia. Na boyi ba maman ba tonga ka pa mazan le kamsuka zo tonga te. Na personne na tonga bonde la ka. Na personne na tonga banda boli. Alléluia. Na boyi ba no ba tonga ka tete maka bala ko tonga na ka yasa ka ba tete. Comme na ka de forme ninga. Alléluia. Moto bolingo. Bible dit l'amour couvre une multitude de quoi? De péchés. Ata papa nanga fidèle à la mabe mais bolingo o na oza nango e ko couvrir na mona suma be na ite. Alléluia. Amen. Et ça est important makambo. Papa je nous amba papa merci. To pangolani. Na s'assure que bolimo mosanto a faire comprendre biso. La loi royale. Na linga ndeko na ngai. Tango na gauche na droite na simano yebisa ye ndeko na ngai na legio mingi na kati na Yesu. Baluka balule lo kina yo. Merci beaucoup pour la geste ma mbota. Tellement dans ça déplacement ya mal de kono ba tuka na lingo mina na kati na Yesu. So ka sala kata ma belo ba lelo limbi sangai. Do ba limbi sangai. Tellement ya efe ko tema to tara ya biyo de ma. Tebe ya ko lingo fuka ba ba leki. Ya mana Alléluia. Bolingo. Amen. Et ça la penza na motema mobimba. Amen. Amen. On nous na sala ki mabe. On a lobaki loba mo pa sepela ki na ngote. On a yebisa ke likambo comprendre ki te. Bolimbisa ngai. Amen. Alléluia. Oyambia ngo papa. Amen. Bolimbisa ngai penza. Amen. Na lingi bino et to lingana na kati na bomoko. Amen. Amen. To kutunga musala oyo. Musala ko kende liboso. Alléluia. Amen. Alléluia. Olingo te kosala ke oyaka na église. Ko bientôt oza biso bitena ke église. Parce que présence na yo et kosala ke église sala nini e mata. Lo sambo na yo ko kosala ke église sala nini e mata. Maloba na o ebisa na ndeko mosusu sala ke église sala nini e mata. Amen. Donc fini to enterrer makamno so yakala. Yebisa ndeko no so ba yete to enterrer makamno so yakala. Tous en la carte la nouveauté Yassika. Notre nouveauté c'est l'amour, la loi royale. Amen. Amen. To beteni Yesu maboko maka. Amen. To kosambela nzambe pona bolingo oyo et demeurer na carte na biso za la réelle. Bana nzambe makambo tozo yoka. Tolingi to suka kaka na koyoka temeza la une réalité na carte na biso. To bondeli la kombo na Yesu. Zambé, c'est vrai qu'on a bilembo, toko loba, toko kiko réfléchir, mais ce qui est important, on lui montre tout, tchapa loba on a katina biso, to comprendre yango, to yoka yango, to simba yango, to vivre le vrai amour. L'amour ne consiste pas seulement en paroles, ne consiste pas seulement en larmes, mais en action et en vérité. Sunga bisoto linga na kati na action pe na ba vérité c'est de gloire. Na kombo na Yesu to chola na te, to finga na te, to loba na mabeti. Mais au nom de l'amour, to linga na les uns les autres. Pe amour na yo Nzambe et pas pour la libomba mobimba. Yamba bolingo na Nzambe na kombo na Yesu. Yamba bolingo na Nzambe na kombo na Yesu. Vivre bolingo na Nzambe na kombo na Yesu. Kende liboso na bolingo ya Nzambe. Bolingo ya Nzambe libere vie na yo. Et libere santé na yo. Et libere bandoto na yo. À cause ya bolingo. Délivrance ozala koluka ozwa. À cause ya bolingo. Miracle ozala koluka ozwa. À cause ya bolingo, musala na yo epambolama. À cause ya bolingo, libota na yo epambolama. À cause ya bolingo, ozwa kimia na bafole nyonso ya vie na yo. Na kombo na Yesu. Seigneur, tu es merveilleux.
Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus pour ton amour. Merci pour ta fidélité. Merci pour le message. Merci Jésus. Merci, merci, merci. Alléluia. Gloire au Seigneur. Alléluia. Maman Fifia Tobo Lumongo a commis ses zambés pour la Odo Stoyo qui n'a pas Merci Nzambe na lola Nzambe na bilemo oyo lakisi biso ke tolinga na ndenge yo lingaka biso Nzambe tosengi vrai bolingo ya solo soki na moni muninga na ngate na lukaye soki na moni mama kapanda papa mwana mke mubali elenge nyonso tolinga na Yesu lokola yo moko lingaka biso longola kochona na kati na biso longola koyina na kati na biso Nzambe hey yaya malobe mimi na poko ya lelo soki tolingani biso na biso te yo poko linga biso te yango tobengi yo Nzambe na makasi na biso biso moko tokokoka te tosengi lisungi epai na yo yo nde osunga biso kotsa bolingo kati na biso limbisa biso Nzambe na nyonso toyina baninga na oyo nyonso toyoka oyo nyonso ekota kati na biso elongola biso bolingo tolongoli yango kati na mitema na biso na kombo na Yesu Yawe tobengi yo na ngonga oyo omimonisa kati na biso ki ozanga yaya posa na biso eza tosuka ka na se ya mokili oyo te ti mokolo yo kozwa biso na se ya mokili oyo tozala na alliance na yo na kombo na Yesu me Yawe toyebi ke kozanga bolingo ekoki kozangisa biso mpe alliance na yo yango tobebisi force nyonso ya ténèbre oyo eyaka na nzela ya kotonga oyo eyaka na nzela ya koyinana na kombo na Yesu ekende bisika bikauki Yawe kota kati na biso pesa biso vrai bolingo mona mama papa moko na moko kati na biso elenge mwasi mobali oyo nyonso atiki ndako aye kati na esika oyo toyoki maloba na yo Yawe pambola bango na kombo na Yesu yaya oyo aza maladi abika yaya oyo aza na baproblème azwa solution yaya oyo aza na mikakata Nzambe fongola oyo aza na bozangi nkolo pesa Yawe kokota biso kati na esika oyo kobima na biso nza na ine mudeze tosali kati na esika oyo ezala ya pamba te na kombo na Yesu yaya futa mama moko na moko futa papa moko na moko Yesu futa mwana mwasi mobali nyonso moko na moko kati na biso yaya toye kati na elanga na yo yaya toye koyoka maloba na yo kotika biso pamba te Yawe toyaki na kimia tozonga na kimia nguya moko te ezala kati na biso nkolo sofi yo ndo renye na bakategori nyonso zala Nzambe na biso moma nyonso etikali na maboko na yo zala mobateli mpe molongisi na biso batela papa Janon kotisa ye lisusu maloba kitoko Nzambe soki susu akotelema kote ya biso tokozanga te koremercie yo e maloba ebimi kati na esika oyo evanda na motema ya moko na kombo na Yesu elongo na paster Janou elongo na paster Josué elongo na libota na ye mobimba fami na ye mwasi mobali loboko na yo nguya ezala kati na bango na kombo kitoko eleki bakombo nyonso nde tosengi na kondima tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amatina
Oh, merci. Merci Jésus. Merci le roi des rois. Merci le Seigneur des seigneurs. Nani ayake pa ina yazoma kilo lengo oyo. Nani ayake pa ina yazoma kilo lengo oyo moko te nsambi. Kono tala di bota na yo. Oba ye pa ina yo. Pesa bango kimia. Pesa bango kimia. Omo kile koko pesa te. Na kombo na Yesu. Gloire au Seigneur. Merci. Amen, amen.